Saint-Martin Fayoulou, candidat numéro 4, soldat du peuple. Martin Fayoulou, notre président. Espoir du peuple. Et pas eu tout ça, qu'on a été poète, tobe na malamo, et pas eu tout ça, la camoussala ya Jean-Baptiste, et pas eu tout ça, comme on va s'insigner, comme on va mettre à mimer la colombette, et tant vous allez m'aider, tomi lengue, les prolos à bon somme et waliso, et pas eu tout ça, ma ferme fidèle, pour la bacou, qui a pris la cause la calice pour la République démocratique du Congo. Et pas autre mot pour de la cam. Maloba encore pour l'absolu de la mourir, maloba l'absolu de chefouiller, ne laisser ni place que la mer. Repasse. Ezui, ezui, la montée religieuse. Popo, popo, popo. Ezui, ezui, y'a mon colombo l'élo, tout colomba, tout compassa, tout pratique et cicaté. Quand vous allez en pression, vidéo. Bonjour, le monde, il y a un soldat 21e brigade, il y a un bakimi. Or bangonde bazaki na axe ya défense ya Goma mboka seke bangoma konde ba koisi mboka auto zali place ya lave na commandant axe bake bango tu batiki commandant axe ke ye moko général ale ye moko donc nde situation ezana na minute donc à n'importe quel moment zela etikali polele M23 ekokota na Goma boka mwate sinon nde oiza na minute. Merci na bande ko balandi ezwe comme la bongo équipe pour la tene États-Unis d'Amérique et comme la bongo mana ngana kunya dolanga na États-Unis d'Amérique et pour la unité nga mokonzi na Angleterre ezwe comme la bongo mana mère de Bruno na Autriche ezwe comme la bongo mama na Jolie na Suisse pe mama Dolo na Suisse est toujours pe mama Samuel pe ba papa nyoso ya Suisse pour te balaba ki ba papa cette fois-ci ba continue kambo ya mo ba papa et merci ba papa ya Suisse pour la kokota ni kamongo ki Dieu vous bénisse. Bipaye binso ezwa mibino na tango oyo mokola na biso en direct en différé. Papa remet tango la no bondi a botarde bono et traer misse ko komela biso. Mamou tango la na mokita na Florence ya Matondomino et pourquoi pas maman Jacqueline Bonioma. Petro bi bongo ya ko na libote ya papa Nestor elle est number 1 ya océan de la presse congolaise. Il s'appelle Juka M wana penza azali bongo na matanga ko fele bongo neve na ye mobali mbinga mobali kitoko na banziwa na boko mona photo na epenza azali penza ingambe mobali kasi mabele mokonzi to no banini mabele zali mokonzi e memeli biso penza mwana yango wana boku na mboye boko za la bongo jeudi moye kasi akokunda e mobele na Angola et pas wapi pasteur na libota bobimba na bayeba linga mipe basusu bakole la bongo na Luanda bisope a to na matanga bongo na njili libisika libota ya Nestor ezali pe kolela na Florence pe ba oyo bayebani bayebi bongo matanga ezali epai ya Nestor to pe bongo na mama Brigitte wana leki ya mama ya papa Nestor bipai wapi balibota bakokuta na pona kolela la banze je di moyi bakokunda mokolo maposo pe batu na bakozonga na bisika bia bango mayebisi bakomela bongo balingami pe
Libota ya papa Nestor Monga jusqu'à un mais le number one ya aussi de la presse congolaise ya pour Libota bande ko balandi bino moko balandi wana vidéo ndenge to tu komola tsabino to ko yebate nini mako sala mana république démocratique du Congo nini mako koma bomoni wana bande ko labiso ba ko kima bande ko ba ko kima bande ko langai ezali bongo ba Congo mani ba ko tike la M23 pour balobi ba boy M23 a kota tina ya bokimi bwa bango na banzi bolandi kasi bola na video ko kabo ya lokwi sa volantaire ni fast pe banaita rubaya rubaya kabisa watu wanakimbia mtuombee sana kabisa watu bashakimbia tushaisha mtusamehe mtuombee kwa Mungu kabisa ewa na vitu bishachanga tuko nasikia sehemu 23 nafika hapa inafika hapa bihambo Tuombe kabisa wale wote ni wakimbizi wanaacha vitu yao na sie saa moya Mungu kingine kwa wakati tutakimbia basi Mungu tu mtuombe kwa Mungu atulinde na atulinde hizi mavita tunateseka kabisa hapa ni Rubaya kabisa vitu vishachanga vishachanga vishatoboka hawezi ona watu wako nakimbia toka mumbiavo manake santri na bakia wazi bandeko ba kongomani tango toko la kisabino mae oboko mono ezali masanote big Daniel Ngenda ezali makambotete tola la mpongi yali makambotete tolo bayango lokola likambo yoko tala malangambo ya baninga kasi yali bongo na republique democratique du Congo bino banso moyoki na South Africa assalamu alaikum na mama jawa pe ba mizima bangai bino banso boko yoka Charlie Chomo, Big Daniel Ngenda, Papa Mapasa, Mama Jovi, Boko Yoka, ba Mama Missionnaire, na plus trondé, na Boko Anita, Babé, Ifo Kuyomoto, ba Mama Missionnaire, na Bé Libio de Soussou, Basi Anguya, na plus trondé, na Boko Anita, Babé, Ifo Kuyomoto, Boko Mono, pe Boko Yoka, Balandi Banso, Océan du Congo, Bo s'abonner massivement na chaîne, na Bé la Libération, Boko Zalaka, Boko Décité, Awe Ali, Bo Bele, Bo Solo, Negeto, Emi, Sakabilo, Ne Bale, Boya Mbindo, les grands professeurs, Achille, Mave na molonga ina emira ye mave peli bota mobimba ba oya biso bwali bipai na bipai bo sabone a Désiré Botuna na mama Elizabeth Botuna na Australie pe papa na G3 bana South Africa na mboka Gilompinga prompt rétablissement na na Gilompinga gi pe merveille ki toko pe ba mapasa bino banso ba auto bengalaka ngonga oye zali tota na pongite bolandi video na cheli bino Boko yoka wana za kuinterpreter za li soda. Alabi 21e bataillon na biso e kimi na yango e sede e tiki mokonzi na bango bango moko papa le. Papa la se retrouve na kati ya front ye moko. Ako sala kasi nini. Balobi polote e tika li bongo polele. Obeti mbola mno kwa mbo yoki mbo alobi nini. Ndeko na ngayi tango yango yobana ya songanzila ya kimbangu ya mtungu niya. Tutele me mama Kongo la mboka papa Fred na mama Clarisse la patrou la mort novembre. Bandeko na ngayi bozo tala la bilili. Wana Republiko Demokratik di Kongo ya ngayi na yo. Oye sengeli nga na oto bunde la pona kimia. Na banzi bozo kibe miso la ebisi bilo li kambu Esther Joshua kokata bilamba tala sikoyo bomba bomba mabe bomoni wana basoda ba ponyoki 21e bataille kindaki alobi bisote population pe lobi lokola ba imapinga bakimi ebongo bisoto salanini olieto ndimalisu komi kufela olieto ndimalisu ba yakoboma biso tala biso wala tokei pe tala longili mayango ezali nini kabu ya cha video bongo to suki kumaanisha sehemu ya Masisi nayo Rutshuru unasikia vizuri sana ndio maana tunasema kama ni vita tunajua vita kumshinda na tutaifanya vizuri sana kumshinda hawezi kutuweza hata siku moja Tshisekedi ne peut jamais récupérer un centimètre là où nous sommes même pas un millimètre tunasema ah mpiga mikono mimi na furaha sana kisima pika Okay, asante sana. Okay, tunamaliza pale. Tu match yanze na mwisho tunasema kitu. Mfanye kazi yenu. Leo ni réveillon. Sisi hatutalala.
Musane kisi munapenda, mutembeye, mufete, tutamalinda, 24 yes, 24 Bolandi ba M23. Lobi na ituri bande konga ite bilile loba. Na boi bo intimide, na boi makambo. Tolobi to sauve des nations. Tolobi to sauve des républiques démocratiques du Congo. Tolobi zande likambo ya mabele. E zali kambo ya ngana au Congolais to soit conscience. E komite ngonga no Congolais. Totala malam. Nini tolingi. Nani mobomi. Nani moloki. Pwete tolongo la epembe na biso. Ndeko soki bozana jabulu pembeni. E loko ya makase za la kakobenga na jabulu za musika la hote. Pwete misika na soyo kotina jabulu wala za la kapasite. Paske. E loko za la katine za li molimo. Oko za na jabulu meyo sukwe foto kisa maombi. Ifo oto kisa mabonde li. Ifo oto kisa pona nini. Demo wana ko fleshur kaka na kombo na Yesu. Na priyero lule mozo sara. Yo oyo lobaka la kombo ya kimbangu. Demo ako kima na kombo ya kimbangu. Yo lobaka la kombo ya maome. Demo ako kima na kombo ya maome. Yo lobaka demo na yo ako kima na kombo soki ya tata. Demo na yo ako kima na kombo ya tata. Me loko ezanini. Loko la tozaba kongole. Nzambe nyoso oyo nzimilaka. Ngonga ya ngoyo. Belela ye asala musala kata republi demokratini. Ngonga nde ya ngoyo. Ngonga ngilele. Moto nyoso yo ndimelaka kwa impose mutu system na yo te. Kwa impose mutu te agumba mela oya yo te. Yo nzambe na yo oyo ndimela. Soko zalaka na nzambe ya kanyaka. Gumba mela ya sove Kongo. Soko zalaka na nzambe na yo soka zalaka wapi. Gumba mela ya sikoyo. Ngana yo toko mabomoko po Kongo esikolama. Tala likambula ngano ya mwana. Et là, vous avez sangi sanga na yo ezande Congo. Le reste est ali na ngonga te. Et là, konga na zolo bela ne Congo ne koyoka nga bien. Na zolo bela Congo, oza patrimoine ya yo nanga. Oyo yo za Congolais. Makila na yo za Congolais. Peu importe oza nationalité, peu importe place oza ko se retrouver. Mais soko za Congolais, ça te concerne plutôt. Olinga, olinga te, makambo na zolo ba ça te concerne. Pourquoi? Parce que toi tu es aussi Congolais. Tu fais partir na nation yo. Ma criminalité ezole ka ça te concerne. Ça te touche. Yangonga na zolo bela ba Congolais. Apprendre la koyo kobela la ba Africain mususu. Po ba ya ko sunganga. Mais balobi, yo mokondo banda ko misunga. Tala, Willy soki ngoma ye wana temi na kanza. Auti kopesa mitingi wana lobi na ituri. Ako intimide. Ako loba. Ako sala pe population bakangi bisaka o chuo. E chua miendo. Lo yakai. A mama ya moto mojali, moto mojali, moto moziba mite. Papa nanga shile ntela. Tika na toka papa. Likamba Kongo to ko loba la sa mvula me kotoke ali po ni passe. Tension le pi. Mineno to ko ya ba stress. Ya malonga te o sante tende. Stress e lut. To ko luka to bini ngwa na lolenge ni. To ko luka to sala lolenge ni. To ya kata to ya boma likola Kongo pe to lobi suka suka sombele suka misana. Chela nga de ya kafumba yango. Les forces armées de la République démocratique du Congo informent l'opinion nationale et internationale de la violation continue du cessez-le-feu par l'armée rwandaise et ses pantins du M23. Chaque jour, ces terroristes s'attaquent aux positions tenues par les résistants patriotes, faisant ainsi fi du cessez-le-feu recommandé par les États-Unis d'Amérique et la communauté internationale. Tous les jours, les troupes rwandaises continuent d'entrer sur les territoires congolais pour perturber les processus du cessez-le-feu. Les forces armées de la République démocratique du Congo, tout en continuant de respecter leur engagement, prennent à témoin la communauté internationale sur les risques des reprises des hostilités
du fait de l'esprit belliciste de Kigali, non respectueux de la parole donnée et des engagements pris. Si cette situation continue, les forces armées de la République démocratique du Congo prendront les dispositions nécessaires pour répondre à ces provocations. Fête à Goma, le 25 décembre 2023. Peuple congolais, Bolandi, Mbela, Yabai Mapinga, Kasibolo Basiko, Nanya Abouka Lopita, pour Mapinga Beleli. Communauté internationale, Boyoka, menace au Bako Sala, c'est avec le Congo en danger. Tant que vous avez un danger, Congolais, les bébés, ça les soit tripotelé, biso, makambuya mutuya, Congolais, les gars, c'est quoi ça, la biso, bonyama, bosenzi, qu'on a qu'on intimide, qu'à Congo, la tango Congo. C'est quoi, toi, le makambu, c'est la magala Congo. Et ça, la calice, c'est qui, à ma politique? Et c'est la théâtre, ne ma cause, ça va pour ma bâton sauce. Et c'est la théâtre, tout c'est la cabosolo. Ne coloco la donne à ta sensibilisation à voyer, mais ça au téléma. Téléma de colangaï. Pour oyo, mais c'est au rosé la monde à côté. Donc on coûte à la monde à bala bala. Alors yo, congolo, lingui, to bengana, to sala, auto yo, pour sala, pour toi arrêter théâtre. Na 2024, pour moi, pour sala ya sika, le Congolais doit gérer leur nation. Pour Congolais, il y a gérer la nation. Il fait bandabiso à Wana Congo. Au Longola, ben insolvable. Au Longola, ben traître. Au Longola, bateau, ben ça pont entre Bissot et Mabéo et Salam. Parce que tu y es, il y a un Congo qui est là. Alors ce n'est pas tant de voler ma face à Bissot. Batouana, il faut que tu aies un peu de temps avec ma camarade. Pourtant, ma camarade, tu as une liaison entre Bissot et Bango. Liaison locale les athées. Oyebi po amane, asili sa makambo, il fallait qu'il je sois terrible. Amène en senam, conseiller aman wana. Oye bande mo ke le kopesa ka man ba rapport. Po décret ba signé, yé a komake, ba exterminer race israélite. Nenge ba komela biso ba décret par nos frères propres congolais. Po bango de ba po ya makambo. Yo po yebi ya moko sa la rassemblate. Oyebi kende moza loza souffrant. Nekolangaye. Comment les Congolais toko oza la bon? Po nani ni kamuna ngamoko na inga komisa mo lokoa li kamamuni nga msusu. Li tne toko saka. Yo moko sa la probleme kokota. Oye sa la kamaradi moko azo bie la boye. Mena honu kana ye baswe ni kamamu sa makinde ni tala ye boye. Oh, problème na yo moko loba tout droit pe son conseil. Oso te lobe ta mo lokoa li sola mouni nga nebo chula a Congo. Congo, c'est notre patrimoine. C'est le temps. Yako Bengana, bateau basali à ma baie, au bafoué, le supporte au Congo de ton prix. Conseil à Manazaki Moutelboso, nous avons frappé. Azaki Moutelboso, nous avons frappé. Pebo et Bissuit, Nango, Nine Salamaki. Alors, triomphe Yanga, le fait banda entre Ngana Yomoko. Tobenga Bapayate. Papa ya ba lembi biso. Papa ya ba o comprendre que biso to ko ke lo côté. Ba malie tan ba tele ba ki ba kila ba malie ezandengeni. Ezandengeni. Ba malie tan ba tombo ko ki ma kila wa ezandengeni. Comment ngalo ka tole la ka communauté internationale on pe lingi biso te. To ye bi pe histoire. Si ko ba ko ya ko côté la biso ndengeni tan ba ko ba sa ba faire la kagane. C'est maintenant ngana o to prendre conscience. Et là, on a des gens qui sont soldats. Ils ont 50 soldats qui sont en embuscade. Les soldats qui sont en train de se faire. Le gouvernement congolais est complice de la guerre. Il faut te faire taire le gouvernement. Merci à la Kabouya, à l'homme puissant d'échange avec l'équipe Kigali. Merci, Papa Jay et prompt rétablissement, la directeur de recherche stratégique et sans mon conduit pareil à Bémiso Babiso. Merci Nagradi Olompinga, que Dieu vous bénisse. Maman Lilissa Yanzaba Pambola Yo, Esther Bonouk Olompinga, que Dieu vous bénisse. Christophe, la servante de l'éternel, Lompinga Nzambe Abatela Yo, Miradi Saya, que Dieu vous bénisse. Vraiment, pourquoi pas, premier suprême.
le nouveau riche et gloire Lumpinga. Que Dieu vous bénisse. Et Willy Issa Lumpinga, que Dieu vous bénisse. Ah, maman Pongo Love, maman Pongo Love. Que Dieu vous bénisse. Vraiment, ba bonne fête, ba bonne année. Bo benga biso bandeko. Bana bitike bazwa mwa nzoso. Et ça la paix, madame, bobo mesano. Epo, epo. Martin Fayoulou, candidat numéro 4, soldat du peuple. Martin Fayoulou, notre président. Espoir du peuple.